Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur votre chaîne Pourim RTV, les canaux de l'émancipation spirituelle, dans votre émission Que dit la femme. L'émission Que dit la femme vous est présentée par votre servante, Madame Moïsette Mbouadi. Nos fidèles téléspectateurs, aujourd'hui, nous avons l'honneur de recevoir pour vous Madame Evelyne Kabouikou. Elle est la coordonnatrice de l'association de femmes, de jeunes pour le développement communautaire. Bonjour Madame Evelyne Kabouikou. Bonjour Madame Moïsette. Aujourd'hui, nous allons échanger avec vous sur votre vie, votre association et vos projets. Et dans la deuxième partie de l'émission, nous allons traiter un sujet avec vous qui s'intitule Le respect et la dignité de la femme. Madame Evelyne Kabouikou, vous avez la bienvenue dans cette émission Que dit la femme Lelo. Merci. Merci beaucoup. Toujours français lingala dans l'émission. Ngai Mama Evelyne Kabouikou, nazali licenciée en sciences commerciales et administratives na UPEN. Naza diplômé en coupe et couture. Nazali kolobela yango parce que ça significatif na tango tozali ko solo là. Diplôme na couture, na ki rejoint licence na gestion na UPEN. Nazali actuellement mosali na entreprise ya l'État na place. Nazali assistante ya chargée de mission na biso na agence ya zone économique spéciale. Pe nazali fondatrice ya ONG Association des femmes et de jeunes pour le développement communautaire AFEJEDEC en sigle au tozali ko œuvrer pour na développement ya communauté. Et puis na kati ya lingomba na ngai nazali encadreur ya ba jeune et puis ya ba couple. Voilà au nazali. Evelyne Kabouikou na mikumba ebelo tikoloba wa tokozala koma kioye ya poser question yo. Est-ce que ndeni osalaka pour na vie privée na yo déranger musala na ote? Musala no peut déranger vie na ote. Voilà, tout est question de planification. Ce qui ozali moi si au tangi au bapesio mayele ya bonzambe puis au développer yango ne c'est question de planification. Okoyeba ete ozali maman na kati ya ndako, ozali na mobali to bana actuellement nazali veuve hein, na autre ozala veuve ça fait 7 mois. Tant nazali ki na kati ya merci, tant nazali na kati ya ndako na ngai ezali ete nayebi ko concilier ndako na mosala. Mosala nanga eyaka na ndaku te, ndaku nanga pe kendaka na mosala te. Tant nazali na mosala nazali travailleur de part entière. Ezate naza mwasi, naza mobali te. Kuna naza mwasi o nazali ko sala. Tant nayaka pe na ndaku nazali mama na kati ya libota na kozwa fonction na ngai te, na kende ko tia yango na mosala na kati ya libota pembeni ya papa to pembeni ya bana. Na ndako nazali maman, nazalaki épouse, pe sika nazali mama kati na ndako, donc nazali ko sala part ya chose, o ya église ezali ya église, o ya ndako ezali ya ndako, o ya mosala ezali ya mosala. O ya église ezali ya église, o ya ndako ezali ya ndako. Po ezana basi ebele lelo, donc bazana difficulté wana. Aza même pas na 5 ans de mariage. Mais à comme na posa tika musala parce que azo a rosko pesa ki mena musala na été et puis libala ne pesa na ba problème concerne ko produire na basi ya bongo. Bon nyoso eza question ya koyeba papa na mama eza dialogue na kati ya ndako ngala uti ko sala 15 ans na mariage na bandi mosala na avril 2004 na bali na juin 2004 donc juste 2 mois ya mosala na ye ko bala. Il faut que ça la dialogue na kati ndako entre papa na maman. Si besoin na dialogue nyo sokoleka malamu. Problème nyo sokute na ona mosala conseiller na yo ya liboso mama ezeli molongani na yo. Transparence conseiller na yo ya liboso ezeli molongani na yo. Tongo ozui quelque chose na mosala oye nango listing na yo, bulletin de paie na yo. Molongani na azali bo sala ba projet ensemble et ça vice versa. Mobali pe ayena oye bokosa ba projet nous ensemble. Si vous allez comment que vous allez kokokatene singa na monaki tona banyo kende mosala na komi kosala na cabinet ya ministre na sala na cabinet ya ministre ya industrie na komi mona ke eri okende na tongo na zo kende très tôt kozonga na zozonga pe très tard ba 21h na komi kozonga alors tona moni bandi ko déranger nga to solo lina papa nda ebisa kinga na zui moto to bandi vona ni na ndako nde likambo nyonso na kati ya libala na kati ya libota esengaka dialogue soki dialogue ezali malamu bokosolola malamu
donc ezaka likama dialogue pour novana libala. Le conseiller na ba maman nyos bazolanda biso o bazana ba difficulté oyo tozolobela awa na kati ya libala, il faut dialogue na transparence ezala. Okomona mosala na yo ko bebisa libala na ote, libala ko bebisa mosala na ote, c'est ça. Mama Verine Mabuka toko to na kati ya likambo na biso lelo oyo ezali sur fondation association de femmes de jeunes pour le développement communautaire. Et l'association est coordonnatrice. Nous allons parler sur la création de cette association. L'association est créée par du fait que milieu de Vandaki est un Selemba ou est difficile. Donc nous sommes trop jeunes. Nous sommes été dans la classe, mais nous sommes âge moko. Nous sommes en Selemba. Baninga nga toyi na âge moko bakati ba kelasi la plupart ba difficulté zali ke ba parents bazo futa kelasi te difficulté mususu zali ke ba kumbi bazemi ba difficulté ndenge na ndenge parents parents moko akufi bazo ko su ko futa minerval te bakate ba kelasi mingi na mibali na basi. Alors na lobaki so ina koli na ko créer association moko po isala te bandeko wana nyoso o bakati bakelasi ndenge ni toko ko récupérer bango. Voilà l'idée ezaki trop loin et yaki ko banda ba 1995 nazoki ba idée wana mbe na ko tonga na en application na 2014 na ko bana sala association o toko ko sala pour ko encadrer ba jeunes surtout ba jeunes désœuvrés na ba maman. Ah oui, merci beaucoup madame. Pourquoi maintenant bolingue zaraka AFGDEC? Oui, AFGDEC parce que tu bien les association, ils allaient ensemble, il y a des femmes, na ba jeunes pour développer la communauté na biso. Donc ceux qui aussi bi jeunes, aussi bi avenir ya Congo, avenir ya lobby. Ceux qui aussi bi femmes, c'est que aussi bi mboka mobima parce que babi éduquer une femme c'est éduquer toute une nation. Donc tant que ko simba ba maman, to ko simba nation mobima, surtout simbi ba jeune to simbi avenir ya lobby. Yango moni to dénomma ki yango association de femmes et de jeunes pour le développement communautaire. Pour juste to développer ba communauté na biso. Merci madame. Maintenant bit na bino ezali nini vision na bino bozana ngo pe mission boyeli na kati ya commune ya Selembao. Voilà, but na biso ezali été kokomisa bato banson bo moto ya bato eko akosala moto nyoso ayeba eloko ni ayeli na mokili parce que mususu azana ayeba te na mokilo aya osani ayebi te na mokilo aya osani mais biso na kati association vision na biso ezali ete totonga mokili ya sika créer un monde meilleur une communauté oyo ezali ya malamu ya kimia surtout kimia parce que babi ceux qui kimia ezalité développement ezalité maman imaginez ceux qui mindu kezo beta na ebite ceux to sala émission ngana yo to sala te alors pas kimia ezali AFGDEC ezali kolinga ete kimia ezala développement ezala yango moni to zana ba vision ya ko sala te ba jeune ba yeba ko yekola kokoma poso mutayebi ko yekola kokoma ko yeba ko tanga tanga zo tanga wana azoyeba ke eloko na osala ezali malamu eloko na osala ezali mabe to bazali ko tanga bazali kokoma mama ayekola mosala tanga ayekoli mosala ako subvenir na besoin ya libota na ye tanga nde bozolo ba yepe kokoma mais en réalité bazaka na ba osala ka makambo oyo esengeli te pona justement yango tolobi koyekola kotanga na kokoma na bomoto tant tolobi na bomoto parce que bamusu baosala makambo esengeli te banza na bonyama parce que mutu oyo ngala one tovandi awa toyebi makambo ya nzambe toyebi makambo ezali na société na okende kofinga moninga nanga te parce que so babi un jour public eza condamnable non kende ko yiba te parce que babi ko yiba eza malamu te non kende ko boma te po babi ko boma eza malamu te alors nyonso na soki na yebi yango na yebi ka kotanga na okomesuki wana eza mabe tozali ko loba na batu ko na zo ba malamu ko lakisa batu bomoto kolongola kibonyama kozana bomoto soki ba éduquer yo c'est kozana bomoto alors kozana bomoto ezali na sala moninga mabete na yiton ko sala moninga mabete ko bana ko yiba yete na kozala malamu fondation la bino bozo bounsane éducation du fils tozali ko oyo ya nyonso ya mabe ezala éradiquer oyo ya malamu ekota na bomoto po to bimisa développement en fait biso but objectif na biso ezali moto ezala développer développement liboso ebandaka na moto soki moto na yo eza na makambo ya malamu ndoko mona ko bimisa yango après yango bani ko pesa yo nyonso ko pesa portefeuille
so moto aza na mbongo aza na bonyama ya tozomona makambo nde ezali kosalema ako soki aza mwana mobali akokende kosakana ba jeune fille soki aza mwana mwasi akolinga sala ba extravagance mais ntango yo moto na yo d'abord eza malamu ntango moto eza malamu obimisi moto epesi yo portefeuille nasi portefeuille wana okosala yango avec beaucoup de dignité et de respect. Na bato bazala na moto na bango babongisa moto na bango malamu mpona tobundela mpe mboka na biso. Madame olobeli biso mpena mission na bino tolobeli ocadre sur objectif vision bongo mission yango nalobi mission na biso ezali instruction éducation tozali koéduke mpo koinstruire bato na kati ya association oyo baso baza wana baza mpenza kobunda mpona kotombola bendele ya fondation na bino du eza kaka bino nde yo nde oza coordonnatrice nde ozotindika bango to bango mo baza na kati mpe bazoyeba mpe likambo baye kosala. Oui, bato baza na kati ya fondation soki moto déjà bamama bazali na objectif parce que moto soki asala longwe na ndako aye déjà kobeta porte na bureau na bino c'est que quelque part aza na posa ya koyeba misu bazoya parce que bazoya koflate bebi ke awa na kati bozosunga nde olobi ke boye mpona kobundisa bantu valeur nyonso yango bazoya tolingi soki ke bamama mosusu baya mpenza mpona susi mpe bazala yango atrouve mpe yo mpoza na susi wana ye mpe aye mpona aporto mais na kati ya makambo aide yo bazali bamama ebele bazali parce que tozali komona bamama mosusu bayekoli par exemple misala ya maboko na baassociation mosusu bazali koya balobi mama toza na posa mpe bamama baza na kati ya ONG bayekola gratuitement comme ça aye torassembler bamama apesi bango mpe formation oyo ayekolaki libanda donc bamama bazali vraiment bamama dévoué ya kolinga changement non seulement mpona ye moko mais mpona baninga mpe bazali ebele bazali koya mpona kosalisa mpe bamama mosusu tolingi bamama ya bongo boya vraiment tolingi bamama oyo balingi kosunga basusu tolingi mwasi oyo aza mpona transformation ya nation tolingi mama oyo amoni ke mabe ezali awa tolongola mabe lokola mama Everine Mabwika tolingi bamama lokola bo mama Everine Mabwika. Est-ce que l'association na bino ezaka na ville province ki to boza nango na ba province kusida beaucoup de planta bon association na biso eza ana Kinshasa na Selembao et puis tozali kokende na Kinshasa pe kaka tozali kokoma déjà na Tchango et puis tozokoma na Congo central d'ici août tozala na Kasangulu na espace auto tozali kozwa moni tozali na ba financement mingi te ça juste effort personnel na biso mais tozali kokende malembe parce que lingi te ba mama bazalaka parce que biso vision na biso ezali mama azwa mosala partout azalaka te mama ménagère femme au foyer azalaka mama commerçante te mais azala pe mama politicienne mama tozali koloba mama pasteur azala partout alors place mama azali to boy anti valeur pas mama azali to boy anti valeur alors ce total par exemple na l'Assemblée nationale la biso awa la plupart bazali bato bauti Kinshasa te bauti intérieur d'où il faut to comme l'association na biso na intérieur wana pona ko la musabasi wana ba o bazali na vision ba ko tombo la vision na ba po mususu aza na vision malali moni nde balobi likambu ya ba talent likambu ba talent mususu azwa talent moko mususu azwa ba talent mibale o moko abina bomba talent na ngalo ke talent na soka pelisi yango communauté na yemo bebiki biso souci na biso zali ko la musa ba talent wana elali epa ba maman ebima po esalisa Congo na biso etombwama tolingi Congo na biso etombwama to salisa yango mais na kotala malamu na ba maman ozolinga mingi pe ba kende te na ba parlement ba kende koloba mais maman mingi batangi ba classe te tolingi kaka mama asuka kaka na kokanisa kokende na parlement te tolingi mama ata na makala azala mama azala utile tolingi ne mama azala utile to kena bosolo malamu sikoyo kotala bongo conseil de kopesa na mama mso avandi ya linga ka kende na bureau ka tangi ba classe alors eza na classe mso pesa mili mwasi mso akende pe na bureau te mais ayipe ko développer le moko ekepe liboso yango wana tolobi mama basusu pe bazali atangi me akini pe na bureau te azosala ni na kati ya ndako na ye aza na congélateur na ye par exemple atie ba jus na ye azoteka vivre frais na ye aza na kati ya ndako bureau na ye mosala ne yango wana mosusu pe
aza awa na Kishasa aza na mabele na ye azo sala bilanga. C'est le développement na intérieur kuna ba entreprise mingi to mona kezani ba baza ba hérita ba entreprise ya arrière grand-parents na bango baza na ba vigne na bango baza na bilanga na bango baza na élevage kala o kaka e matisa ki de liboso ezali maman mosala ya bozoba ezalaka te, y a pas de son métier et si ko yo zeli otekela makala na to moni ba mama belé makala na zo teka tangi se ba na université abimisi no ba licencié mais lelo to zali ko senga ite makala wana kaka oliza la kaka mbongo oyo ozali ka bolé esili bolé aussi lobe ko obela ozangi pe mosolo ko somba makala mususu mais to lingi tongo yo ozali ko teka makala ozala na caisse moko ya ko épargner yango meto na ba groupe d'épargne na ba crédit o pe to sunga ka ba mama eza rubrique à part to ça na FGDEC o to sunga ka ba mama ndenge ni ba ko sala ke épargne tongo ya zo sala po lobby tongo kozwa problème épargne na ye wana pe esunga ya ko bakisa pe na capital na ye amata nyonso ezala ka tete na osalela ka libumu to sala libumu longtemps to suis bénéfice te yango faut to sala pe po to réinvestir o to zo to bombi po to réinvestir na eloko mususu na moni lobi makambo ya épargne boza na ba groupe d'épargne na bino wana ba groupe de crédit na bino sikoyo kota kuna na kati fongo ela biso yango po batu mingi te ozo ba groupe d'épargne de crédit eza na basi mingi bazo comprendre yango te siko expliquer biso évolution nango secteur yango za ndenge nini. Merci maman. Biso tozali ba représenter ONG Paldi qui ezali basé na Kinkole. Biso za ba représenter on a funa. Tozo ki formation ya groupe d'épargne na ba crédit. Alors tozali ko sangisa ba mama ko banda na mituya ya 10 ti suka 25. Ba mama wana so basangani toye to pesi bango formation. Ezala 3 séances. To pesi bino formation. Na formation na so ke sili ba mama o bateka s'il vous plaît o basala ke lokote avant inanda kuyete o azoteka ba mama bazali libanda bazoteka ba fufu makala makayabu tout ça nde ba mama wana to sangi basangani bango moko selon obédience parce que il y a des mamans oyo c'est insupportable. Alors groupe ezala na cohésion bino moko boponani 10 bobandika na 10 personnes boye to ye wana biso epai bozala to benga bango na bureau te to kendaka epai bango bazali parce que babi développement eza ya communauté to pesi bango formation après formation babandi ko cotiser babanda na 500 francs au besoin 1000 francs bazo chambongo na mona caisse bakutanaka une fois la semaine baye batunani ba santé et puis ba chambongo na mona caisse bazo potana malembe ti okoma to observer bango pendant 3 mois ce total mbongo ba komi na yango bakokisko ko pesa na ka ba crédit entre bango na mbongo wana kaka ba pesi crédit pa mutu boye soki komi mutu na zongi na pourcentage moko ya mukie ezaka mbongo na bango a caisse ba bombi épargne ba pesi su mutu mususu ka ndengwa nde bazali ko sala to salaki na mars awa une année nde to salaki évaluation ya ba groupe wana to moni ba mususu ba banda na eloko te to lukaki bango mais ba komi ba 500 000 francs ba 400 000 ba mususu pe ba yeba kité to ba kodie mambo ba comme na décembre ba somelon ba vivre frais ba saleli yango alors to bisi mambo retenir ki leso malamu te kolia vivre kolia ba soso na bonne année eza mabete mais faut yeba yo moko ko produit ba soso pour banda kolia yango malamu nde to bisaki bango ba yeba ko réinvestir so ba komi na mbongo na caisse ba sombela yango bilo kolia te bilo kolata te mais ba réinvestir yango pour que botela bango sumbongo ebele soki lelo ba komi na ba poulailler na bango ba komi na ba élevage na bango ba rondezo ka biloko na élevage ba bomi pe balé nde ba mama mingi ba ko comprendre tozo ko landela bango to sa bango suivi malheureusement na ba temps ya covid oyo nde ba mama mingi baza na ba difficulté mais tant bien que mal tozo continuer ko sunga ba mama Everine Mabwika uti ko lobake bo sunga ne basi oyo batekaka bon ba mama bazo teka te baza na souci ko teka mais pour na baza na ba moyen te faute de moyens pour na bango boko sala pe parce que baza pe bele bazo landa biso bateraka te po baza na ngonde te mais balingi muto ko sunga bango. Bon pour na ba mama wana to sala ndenge ni tu to bengi ba mama o bazo sala le côté tu to bengi ba mama bazo sala le côté to bandaka ko pesa bango formation to dele ba formation to pesa ka transformation ya makayabu par exemple bosombi onja sombaka par exemple carton ya piodi ala kisi ba oninga ba osala makayabu so basali makayabu te biso tozo lakisa bango to sombi piodi wana to lexi mondi basalaka to sombi produit to lexi mondi basalaka kisi ndaku to lexi mondi basalaka parfum
mais ceux qui maman a na volonté wana que ceux qui alignent abanda ne te pesi ba formation te pesi ba formation ma mususu ki ONG tozali na mbongo te pesa rapé moi ya muke to ko peso 50 000 to 100 000 francs yo zo teka to zo ko accompagner yo ozo ko zungisa malembe tant yo bandi ko teka il faut kota na groupe pour ocha rapé mbongo na caisse ozo cha mbongo na caisse ozo bomba épargne na cotisation na yo okomi pe membre na kati. Tant bien que monsieur Mosolo ezali to pesa ba on peut mo ba financement ya mike ba o bazana elo côté ba bandi ko sala mbeto zo surveiller bango. Mama Everine Mabwika kotala malamu nani association oyo bandi na 2012 hein. Le lors déjà en 2020 ça fait déjà 8 ans. Pour ça li ba œuvre ni bo produire sur le terrain oyo est marqué bino moko. Bon, biso tozana ba accompagnement ya ba femme. Il y avait d'autres femmes au baïba qui est le côté de l'Obiwana, à ça la gueule au Tavana Landaku. To pesi par exemple formation et éducatrice maternelle. Ba femme wana ba comme ko tangisa. Bazana ba école, bazo pesa cours na école maternelle. Azana papa diplôme té mais quand même la formation. Azana diplôme pour la éducatrice maternelle faut ça diplômé. Azali diplômé mais azaki nanda ko mosala osa les alité. To pesi bango cours ya éducatrice maternelle, lelo baza na ba école maternelle. Bazali ko travailler malamu tozali na batu na formation ya coupe couture moto yebe le côté aye ko la couture ne to bi maman zo sala le côté formation coupe couture aye ko li couture lelo bazana batelier bazo tonga bilamba ba komi capable basusu pe bayeba ke le côté bazo ba formation alphabétisation ayebi ko tanga na ko komba ba mama ebele bazali ko bisa biso na yeba ki ko tanga te lelo yo na komi ko tanga. Tout banda récemment en mars awa to bani formation ya auto école bana ba jeune belé ba ki na yebi ko kumba motuka te na ba kumba motuka na ko mata chauffeur to yebi ko pesa bango formation na biso to yo pesa formation date eza gratuit ba formation no to pesa awa eza gratuit alors tant bayebi ko kumba ezati ka to bimisika ba chauffeur boté biso to pesa na éducation to biso za chauffeur moza chauffeur le quoi chauffeur nyo sauté tala ba défaut ba chauffeur na biso impolitesse arrogance mais yo to outi na FGDEC au sengeli ko zala intègre le seigneur vous allez intègre za la humilité to moto koti le client est roi. Et là, on a tout bunga yango ming na Kinshasa awa client ye wana so lingi te kende alors que client za roi yim to osala ke marchandise o wana ozwa mbongo marchandise kende pana ye yango faut ko bonde la client to pesa ba mate ya wana nyonso to zai payer la formation esthétique banda me kala mingi te mais na auto sala curage parce que to zai ko accompagner ba femme maraîchère na Selemba ou na C yama ya kalam le long yama ya kalam ba maraîchère bazawana to accompagner ka bango to sala curage. Année passée, il y a 6 avenues durant, tout ça, les 6 avenues, tout ça qui reste parce que Maya Kalamo bene ko déranger bango, to longo la qui basalité wana nyo se coûte qui biso énormément, on a énergie, na temps, na finance, mais tout ça là qui en gros pour permettre ba maman na ba sala bilanga na bango malamu. Malheureusement, Maya ezalika ko continuer ko déranger bango, ndé to ça appelle ba démarche, ya ko kene na ba autorité na biso en place. Notamment gouverneur il y a ville ceux qui régionnaient c'est-à-dire ça le long il y a ba rivière et qu'on permettre peu ba maman agriculture na bango et comme makasi tout ça la rappelle ba journée ba sensibilisation surtout ba sensibilisation ba journée internationale la journée de l'enfant africaine tout ça la kamingi to kendara to so ka bana penza ya mike parce que to na rubrique moko to zali pe na structure ya bana to me makabana na orphelinat bakende ko mona ndenge bano bazangi baboti bazali ko vivre tant bon bazali na ndako bazali ko mona lokola nyonso pesa meli biso mama je regarde la télé a mona ko nyonso ezali aye mais tant bazali ko mona pe bana mususu bazangi baboti to zali déjà na âge moke côté ya bana chaque décembre to sala pena bana to sala Noël avec les enfants les inculquer ndenge nini basengeli ko sala bazali bana bayebate Jésus Christ pe azali mwana azalaki mwana kati ya libota azalaki obéissant envers baboti na ye wana pe to sala kayango donc mingi ba sensibilisation et pas ba jeune et pas ya ba femme et pas ya bato banson na ba journée internationale o to sala ka mingi yango. Merci madame Everine Mabwika to kenda sujet ya coronavirus monde entier ont traversé moment rosali très difficile au coronavirus ils ont ravagé peuple bazo kufa mingi bazo zwango partout et quotidiennement crise sanitaire
na part ya association na bino loko ni bosali comme art proposé na kati ya moment où tozo passer voilà na ba acte wana ni to bike mini to salaki sensibilisation pe awa mois passé to tongaki ba masque puis to dali ko continuer ko tonga ba masque to sali ba masque wana avant même gouvernement alba ke port à masque est obligatoire to te karaté maman to te kakité toyaki avant même le gouvernement le baké port ba masque est obligatoire biso to sala ki to lobi na moto o sengé koza na masque na yo pourquoi masque parce que o sali test to yeba so oza positif to za négatif o sali test te to o sali test te o yebite o za pembe no za na distance na yo libanda na biso pe to tie so to pesi pe batu bakatini pona kosuka maboko na ba détergent to bisi bango ba ba kosuka maboko régulièrement to sali to tie pe banderole liboso bureau na biso banderole to komi soko za mosala osala te tikala na ndako sokola maboko ozala na masque yango ezali biloko oyo ekosalisa ete tokima pandémie wana parce que ezali crise moko eza mondiale esengi biso tovanda na bandako alors ezali fo mibatela mpo soko mibateli te okoki mpe kokufa topesaki bamasque topesaki mpe bakatini topesaki babassin topesaki mpe badétergent epai ya bandeko na bamasque epuis tosensibilize bango toyebisa bango te soki oza na mosala osala te vanda na ndako c'est mieux de rester à la maison ke otambola pamba okoki kozwa maladi mpo omemeli yango libota na yo tozalaki juste un na bureau to bandeki kokabola yango na bandeko bazazi na bandeki nzela et puis bandeko baza zinga na biso et puis tozali kokoba pe kotonga yango parce que pesi bato bazotongela biso to pesaki tour liboso siko tozali kokende sensibilisation ya mibale to kokende pa ba femme maraîchère côté na le long ya kalamu po ba femme maraîchère o tozali ko encadrer to kokende kuna week-end prochain pona kotikela bango pe lisusu ba masque mususu pe ko sensibiliser bango lisusu pona ko éviter corona wana to osala yango week-end prochain Marie Mabuka na kolanda malamu ko banda ko présenter association na bino boza na difficulté makasi o lancer appel na batu ba ko porter bino secours. Oui, tozali koloba ete mosala ko sala ezali ebele l'association kasi vraiment tozali limité pour tozali na manque de moyens financiers. Alors ba moyens financiers on ezali ko senga ete soki ba mama ba s'inscrire 50 pour la formation na 6 mois tozozwa kaka 20. Alors 30 wana bazeli. Tant le temps maman bazozela au moins la susu 50 musu babaki sami. Donc tant information je peux ça me malé mais moi toujours nombre belé ezali te parce que tozali na ba matériel ezali limité. Tozali mosolope ezali te on tozali ko lancer appel yo moto moni mbongo evandi na ndako ezo sala eloko te mama imaginez papa imaginez otongi ndako ya molayi ya kitoko yo liaka bien vendaka bien pembeni na yo za na bavoisin batanga te lobi mwana naza kuluna lobi likambo soki eyeka moto akoka lichette mais ntango mwana na azwi instruction azwi éducation azwi formation ayebi kokumba azokumba ta moto azokumba ta motuka lobi akoyeba kozala utile na kati ya libota ne akoramener de quoi à manger na kati ya libota et puis pe maman akozala pe malamu na kati ya libota na edu tozali ko lancer pe na ba o nyusu ba ko salisa biso na association tozali ouvert pour na ko salisa neti tozali na papa Gabi neka toleka na ba émission na biso na YouTube papa Gabi azali na Belgique ayaki yemoko na WhatsApp na biso abengi biso pa lobi ke azotinda biso ba machine à coudre quand même ezali initiative mo ya bien à se porter garant yemoko neto sengi na moto nyoso wa motema malama ko sunga bandeko à travers AFEGEDEC tozali polele pona ko yoka bango pe ko yamba mais Verine Mabuka to silisi partie na biso ya liboso tozali ko lobela makambu ya fondation na yo to komisiko na deuxième partie o ezali respect na dignité ya mwasi la kati ya émission que dit la femme to epona ko sunga basi yo bazana ba capacité mo za un peu ba pona ko sunga basi wana yo to ko lobela dignité na respect ya mwasi yango nde likambo yo pesa pasi to lingi mutu na moto ba pasi ya telemi na place oyo esali ke emema ye wana ayeba nene komizongisa na nzela oyo ya bungaki eloko nini nyonso mona na sujet ya respect na dignité ya basi qu'attendez-vous par respect? Bon, par respect na dignité toyei komona awa ete mwasi asengeli komi tia na place na ye ya bomwasi na ebandeli ya mokili ntango basalaki mwasi
mobali alobaki agangi tolobi bien agangi ndeko. Voici l'os de mes os, la chair de ma chair. Donc nous sommes salés qui wana ezalaki na tina mokote. Mettons ba ekokela yo maman, ba kelingai mwasi asepeli. Alors nazali na valeur makasi. Nazali na dignité oyo nga na sengeli ko bomba. Soki tozali kotala lisuto mwasi abebisaki na jardin d'Eden. Oyo pa yaki na restauration ya mokili ezali ka maman. Par le biais ya Marie. Oyo abotaki Jésus-Christ. Et puis mosusu to Jésus-Christ a koufi moto pa kende ko mona été azali ressuscité ezaka maman. Alors na dignité wana nyonso ngalo bate mwasi oza na place monene na kati ya société. Omoni société na biso mibali balingaka ko pousser biso mo muke na sima pona ko bana biso ete mwasi oza na valeur te oza 7e bête après les crapauds. Ba yebi valeur nini oyo mama ozali na yango. Yango moni balobaka bon pona ko zongiso sima. Kasi na valeur na dignité oyo za nango osenge ko sala très attention pona bake ngai soki kana baby si moke mokile baby natala ne bandeli. Natala ne bandeli to ngara nyoka na yokela ki ye mokile pelaki moto. Natala pe soki Marie aboya ki komema Jésus Christ mbe pe sali ezate. Soki pe ngai mama na kenda ki pete. So pe ngai mama na kenda ko tala pe Jésus Christ était mais le pena eba iti kazali ressuscité. Alors ba po wana nyoso ya société nga nazali na yango eta mama na kati ya libota eta jeune fille na milieu ya mibali na eba iti nazali na dignité na respect na sengé ko respecter jour pour jour. Maman Vérine Mabika, belemani zo sake basi ya lelo bazana ba norme ya dignité na respect to belemani zo sake bazana kati ya norme wana ti. Bon belemani to yeko mona oyo ke mwasi azali na dignité na respect. Ezali mwasi tolobi basi mingi tokanisa kaka soki naza na kati ya libala nde nazali na norme na respecter. Ezali comportement na yo. Comportement ozali ko afficher na kati ya libota na yo d'abord. Comportement ozali ko afficher na société na libanda, na église, na mosala. Nde bakoyeba ete ozali na respect. Na elateli, na elobeli, na evangeli. Na nani ozali ko fréquenter parce que bazali ko loba d'âge moko lobi dis-moi qui tu honte je te dirai qui tu es. O fréquentera nani maman. Na ko ozalo normal ozala no bien mais bato yo fréquenter bango. Bon ba ke maman azana dignité te to maman azana dignité. Ozomona. Donc na ko vanda na yo na ko zala na yo na société ndi ba koyeba ke moi so azana dignité na azana dignité te. Donc tu découvres que ça na basi pe baza pe na dignité te na kati ya société na biso. Bazali. Et ça na basi pe baza na dignité te bazali. Maman, 8 mars 2018 na mosala tolobaki tokende na muke tokende biso basi tozalaka 5 tokende ko vanda to vanda ki na balabala Nyangwe. Boyebi Nyangwe za balabala tondi baba rebele. To vandi wana tozalaki na société to bengisi pe mibali to vandi tozalaki ko lia quelque chose mais tomoni groupe ya basi bakota ki babandi ko bina mais mama to telemaki mbango to bimaki balati ba colon ya ba filet imagine ko oyebi filet ya filet ezali madusu alati kola ya filet wana alati jupe juste après ba sous-fesse na ye wana alati jupe wana et puis azali ko bina na miso bato ndeko alors wana na oloba nini eza mama aza na dignité te mama Vérine ndenge tozali kolobela moi si alingi ba respecter tango moi si atiki ndoto ne libanda tango moi si atikali na bana mibale ya pamba kokotangisa bango te alakisi bango kindumba tango moi si abokoli bana alakisi bango kikuluna beke bana wa batangi classe est-ce que basi ya bongo penza bazo mériter de respecter bango maman respect eza le côté c'est mérite yango ça c'est mérite eza le côté ko senga yango la culture na biso africain en tout cas en Afrique et le la culture ezali babiloko to batela to conservation tali culture na biso na culture mondiale ezali ndenge moko te mama nazala na France na ko tango na nzela o mona mosa za na zemi alati mwa ka robe ya mokuse akotambola na nzela pana bango eza normal mais pana biso awa nazomona ngo pe siko ekomi ba jeune fille bazolata pe bango ba mikuse makasi mais so kotena ba milieu mususu so balati balako ba mikuse ba so za na Gombe na so za na Selemba za pe ndenge moko te kuna moni bazotala avec un œil bon c'est passable mais so oye ba milieu na mususu awa ndeli so bazotala yo azomona bi mais mona mosi azoluka nini
et puis là banzoto na biso ba femme africaine to banzoto minene tongo zo la tabilo ko na foko yeba kotala yo mama tongo bokoli bana na yo il faut ko bokola bango na ba valeur africaine ozo bokola bango pe na ba valeur religieuse donc moi na vu valeur africaine na vu valeur religieuse aza mwana o ye moko ata yo mama ozo la kindumba mwana na osa kindumba te ata yo mama ozo bana ye so moni moyen te ke no koluka ne ba nyoso ba koluka akoluka avec valeur parce que azui yango yango biso to satelaka mpona dignité ya mama na éducation ya mwasi dignité basombaka yango te ndeti eloko babengi koluka wana po toyebi ke na bandeko na biso mindele bango koluka mwana à partir ya 18 ans baprenez déjà nde mwana na koluka lipa na ye moko mais biso ya koluka eza susu bongo te koluka eza ke mama azotinda mwana asombele lipa ya ntongo alesa ye parceke mama wana mpenza mwana korespecte ye to ekomi déjà mboka bana na bana. Bon, en fait, eloko biso toye kobosana baparent baboti mingi na Afrique ezala ndeni na investir na bana mpo bana lobi basalisanga mais ezalaka ndenge wana te nasalisa bana mpo bango bazwa élan bakende na basociété na bango yango biso ntango toyei kosatele na éducation ya mama toyei koloba nyonso oyo ozali kosala ntango ozali koteka koluka te mbongo nyonso oliaka yango soki obandi kolia lobo okoma mama ya ndoki to papa ya ndoki na ndenge nini okomi mobange ozali kokoka su kosala te to ozali kokoka kosala te ozozela bana baya kopesa yo oyo bana mpe bakomi oyo ya mwasi aza na mobali na ye na bana na ye akobanda liboso kobokola mobali na ye na bana na ye oyo mobali akobanda na mwasi na ye na bana na ye okoma mbongo nyonso ozosala nga na bokoli yo mbongo nyonso ozosala ekomi ya mwasi na yo na bana na yo na bafamille ya mwasi na yo ozokipe biso te mama papa mpo lobi obima ndoki te lelo yo ata ozosalisa bana epargnaka ya moke etiaka na kese mpo lobi ntongo okoma mobange ne serait-ce que ya moke ya kolia na ntongo ezangaka te peut-être okopesa ordonnance mpo bana basombela okisi soki mpe ozali na système ya santé te okopesa bana na basombela okisi mais soki ozovanda bozotalanga kaka boye bozolesanga te okobima mama ya ndoki to papa ya ndoki nyonso ebandaka lelo mpona koprépare lo eza na baboti misusu baza na mai na makila baza nano jeune nde baza wana me kasi bazalaka ndenge mwana baboto ti kolobela ya mibange oki mobange te moto ezokweyisa moto abandi deja korefléchir ya kotengama ntango deja aza deja jeune. Oui maman ezali ebelele oyo bapepisi oyo baza bajeune bapepisi ezali tozali komona yango surtout bana baza na baposo lokola bino boye mama mosusu alobi nakende na ngaka nabotana mondele nazwa zemi na libanais mwana wana lobi akokoma bilanga na ngai bazali toza na bango na Kinshasa awa bazali aza jeune abi na boti na ngai na bomwana mwana wana abokoli mwana na malamu mwana akomi jeune fille abandi kotinda ye na nzela ya mabe akende kozwaka mosoya ya kopesaka ye avandi yango tozali koloba te wana eza dignité na valeur te mwana na yo aza cheval na yo te mwana aza mpe na oyo aye vie il faut asala akosala te éternellement vie mpo na yo yo boti ye te oyo azala mpunda na yo aya kolesaka yo ye mpe asengeli asala vie na yo tomona bamama bokilo lelo azomenele basi ya bana na bango bavie dure te mama okoki komenele mwasi ya mwana na yo vie dure te okomenele mobali ya mwana na yo vie dure te soki mwana na yo ya mwasi ake olinga mobali afa ya kopesaka yo mbongo eza dignité te eza dignité te les cadeaux ne refuse pas mais ezala te ke ye nde moto aya kolesaka yo mama fo ozala capable fo ozala na dignité na yo otengisi bana no malamu mais yo moko oza na dignité tokobi mami est venue mami mpe aye na sachet na ye acontribue mpe na éducation ya bakoko na ye ntongo mpe bakoko ne mpe bakoya baye mwana na yo aye kotala na ndako amemeli oliputa ezali sine ya respect parce que balobi mpe bana batosa baboti babokola baboti parce que bazali banzambe ya se mais kobokola bango ezali te ozwi charge na yo nyonso otika yango epai ya bana oyo oza makasi ovandi naza na bana na ngai nabota ntango nazali jeune fille babokolanga te wana eza dignité te eza mpe respecte osengi kozala na respect ndako ya mwana mpe bakenda yango pambapamba te mwana mpo kokobengaki na telefone te osengere na bafere ya mwana non ata kutu na abali te aza pa na yo mwana aza na makambo nini aza na chambre non aza na dignité na ye okoki kotolere te obesoin mwana aza na mibali ebelebele mpo baya kotikelaka mbongo eza dignité te mama eza dignité te ame Verine Mabuka tozonga mwa nsima na makambo etali bamama ya biso ya kala oyo batangaki baklasse te oyo bazalaki même pas na droit à la parole oyo bazalaki na droit koprêche te donc bamama wana kala bazalaki masipe
na maman ya biso ya lelo biso lelo tovandi totangi baklasse mingi toza na bafemme docteur toza na bafemme licenciée bafemme graduate toza na bafemme diplômée donc toza na basi mpenza bamama pasteur mais lelo oyo totala likambo ya respect na dignité tout bana kosala différence entre bamama na mibali ezali likambo ya culture mama Moïse ezali likambo ya culture tozali koloba awa bamama na biso ya kala bazalaki kokopie oyo bamama na bango babandaki kolobela bango tala mwasi soki alingi abala mwana soki akomi na maturité mwasi soki alingi abala bakokoti ye bapema ndobengaki kumbi bakotisi ye na ndako moko bazali koloba na ye bazali koyebisa ye ndenge nini akovanda na libala eloko nini basalaka na libala oyo mobali mpe ndenge moko bakokatisa ye mbila balakisi eke akomi mobali esengeli aluluka mpona mwasi na ye wana ezalaki baculture na biso bavaleur na biso oyo bandeki kotransmettre de mère en fille mais lelo boye batransmission wana eza kaka te na mama oza na ndako tozali kotala na bareseau sociaux mwana aza nano moke ayebi deja makambo bapapa na bamama basalaka na chambre na bareseau sociaux tozali komona na batelevizio biso kala ye tozali kokola tobanda omonaka RTNC nanini ya Brazzaville lelo bachaine ekomi tellement ebele bafilme ya malonga te ekomi ebele bazali kolakisa bato éducation diffuse donc partout mwana azali kozwa éducation eza sous lolenge moko te na yango yo mama osengeli kozala mama oyo oza na miso ya komona ya contrôle osengeli kotika mwasi na yo te bamama ya kala baleki bamama ya sika te bamama ya sika bazali kosubir développement bazali kosubir mondialisation bamama ya lelo azosubir mondialisation akovanda boyenga kala tozali na batelefone te lelo mona telefone mwana oyo ya 10 ans 11 ans ayebi déjà WhatsApp ayebi déjà kokota na telefone baapplication azozwa déjà babidodi wana batiaka wana badese eza na kati azotia maquillage azolatisa elamba te montre maman regarde ici oyo kutu ozala na telefone yango oyebi kosala te bamama lelo bazosubir mondialisation yango wana mama osengeli kotikala nsima te osengeli mpe kozala derrière baformation lelo bamama bandeko basala bawhatsapp yo whatsapp oyebi te telefone eza kaka kobenga alors osisi okitisi yekola oyo osalela whatsapp te aza mama moko aza civilisé te tolobi te koza civilisé te mais balobi ntango développement ntango monde ezali kokende landa mpe ndenge ezali kokendela oyeba quand même whatsapp elobelaka nini na Facebook qu'est-ce qu'il y a na Facebook na baréseaux sociaux qu'est-ce qu'il y a à l'internet oyo nakoki kosélectionne ya malamu napesa epai ya bana ya mabe na boya parce que na Facebook wana na internet wana na ordinateur opesi mwana na yo eza na baapplication ya bana kaka kokotya okomona buzoba te na kati wana mais soki otikeli mwana internet boye ozosurveille ye te baboti mosusu mwasi akotaki na chambre alali ozoyeba teke mwana azosala nga naloba na vi na nga mwana nakoki kopesa ye telefone te na se ya 15 ans na kopesa ye telefone te toza na fixe na ndako koutilize fixe na ndako parce que oyebi te baapplication nini eza na kati wana oyo akoki kodéveloppe yango pesa ye ordinateur opesa ye baapplication voilà pesa ye baapplication pesa ye ordinateur pesa ye baapplication oyo ezali ke ya bana na niveau na akoki kosalela soki yo mama oyebi makambo ya ordinateur nga nazoloba boye mpo nayebi makambo ya ordinateur soki yo mama oyebi makambo ya ordinateur te otiki wana makambo na bango nono ntango développement ezali landa basiber ekomi na bakwe awa biso mpe kala te tobanda formation awa ya ordinateur ya informatique tozobanda formation yaka koyekola informatique yango ezalaka ni balobaka informatique mpo mwana koyekoya kokosa yo mwana lelo akoyekoya kokosa yo ke basengi biso mbongo ya papier tel alors que eloko yango eza nango kombo nango te neti biso ntango tozali na couture nga nazali na couture na baveste eza banimba babengao parementure muta okende o mama babi tosomba parementure alors que ezali pièce moko ya elamba neti oyo eza col eza volant alors muta mama pesa biso moto asomba volant basengi na école non eza partie ya elamba lokola mama yebi te ake okosa kuna mama il faut oyeba il faut osengi koyeba koleka bana po yo ndo pesa epai ya bana okolinga te mwana lekela o moto yango babingi dignité na respect na ope ma maman est dans les réseaux sociaux ma maman aussi sait faire ça mwana koza mosika yo oza mosika obandi kosolola na ye na WhatsApp ozosoane na Facebook nga nasalaki un mois na Chine na formation namoni mwana na nga papa na ye azopesa ye nini bazosoa maman tu reviens quand alors il faut koyeba kolanda développement soki ezokende olanda ozala la page pour l'éducation ya bana. Merci maman Everine Mobika.
touti kolobela makambo tali dignité na respect ya mwasi tolobi pena mingi tokoti na kati ya bozindo tokozala na posa ya mot de la fin na yo na sujet ya respect na dignité. Bon, na sujet ya respect na dignité tozali kosenga ngai mama Evelyne Kabwiku nazali kosenga na ba maman tosengeli kovanda te mondialisation to pe développement ya mboka e kokitela biso lokola na ekitela biso na mitu biso tosengeli kosenga ete tozala à la page pour la dignité. Mama yeba eloko motu yeba pesi biso ezali biblia. Mama yeba kotanga bible. Tongo ezali kotanga bible okomona nyonso kobanda Genèse ti Apocalypse omona makambo nyonso développer ça na kati ya bible. Ezali banda te to bazo ba agriculture élevage ezali na kati ya bible. To bazali ko ba ko éduquer bana so otali na proverbe. Ozomona makambo nyonso éducation ya bana eza na kati ya proverbe. Mama so ozotanga bible okomona yeke okozala na dignité na respect na yo. Donc recommandation na sengi na ba mama kotanga bible et puis kozala à la page. Merci beaucoup ba mama outi kolanda biso o mama Evelyne Kabwiku outi koloba na bino. Na kati ya plateau na biso ke dit la femme toye pona kosunga mama. Neti lo to sungyo na sujet ya respect na dignité. Oyebesika nino telemaki. Oyebesika nino bebisaki zonga na nzela. Pe tozala ba sujet be to kobana ko aborder awa. Nous sommes là pour la transformation de femmes. Pour la moi c'est ce ko éduquer malamu ako éduquer bato ebele. Ce ko bebisi na moi si bato ebele bako beba. Na kati ya mission na ke dit la femme to kobana ko ya mambana mbala ba mama lokola ba mama Evelyne ba mama bazana boania to ya kosunga bino bande ko na biso basi bozala toujours branché. Bon, ça l'a toujours connecté pour avoir beaucoup de merci beaucoup, Madame Evelyne Kabwiku, d'avoir répondu à notre invitation. Nous remercions nos fidèles téléspectateurs pour l'attention soutenir. Nous remercions Pasteur Gabin Mavouba pour la coordination de cette émission. Nous remercions Basile Ndombasi d'avoir assuré la réalisation de cette émission. Et nous remercions Kevin Kanza, notre caméraman. Nous sommes presque à la fin de cette émission. C'était l'émission Qui dit la femme sur Pourim RTV, le canal de l'émancipation spirituelle. Votre émission, ça vous a été présenté par votre servante, Madame Moïsette Mbouadi. Quant à moi, je vous retrouve au prochain numéro. Au revoir.